Bu! Bana mibali oyo bozali komona ebele na ba marteau boye na ba burin, bondimela nga ke bake kobuka mabanga te kasi baye nde kokweisa mur oyo bozali komona boye. Selon ba information oyo tozwaki kote oyo, mundele moko nde ye mutu asombi kote oyo pe akangi nzela oyo l'etat congolais ezali kosala kokamwa. Tala neti pembeni tomonaki caniveau oyo ezali kolakisa ke synonyme nzela il faut ekota ba kote oyo, kasi mundele akangi nzela handicapé batu nyoso basalaka misala kote oyo, ba grand car ya ba sable, moellon pe caillasse moyen elekana eza lisusu te. Situation oyo etiaki mechant mechant epai ya population pe bayaki kobuka mur oyo ndenge bozali komona loyenge oyo ezalaki awa ezalaki kaka likambo ya buka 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 Jericho buka Jericho mire oyo ekweya bu. Tangu babandi kobuka, bondimela nga ke policier ya mundele oyo azalaki wana ayoka kaka boye abeta ba likolo ezwa ndeko oyo pe ndenge bozali komona bamema ye bakenda kotika ye na hopital. Mais souci ya population ezalaki kaka ke mire oyo il faut ekweya. Na suka ya nyonso population balobaki boye. Watercott Ah, chef ya Inotec, un belge comme ye amesana koyiba mabele ya bato ya Congo, alingi koyiba mabele ya bana ya Congo. Ndele aza étranger aye na mboka na biso, aye kokonza biso na mboka na biso, akangi nzela ya bapopulation, nzela ya leta. OVD yeyo aza nzela, OVD aza agent ya leta, oyo leta ayebi ye. OVD azala nzela akangi OVD nzela alobi ke non ezali ya ye, abengani ba chinois balabala oyo depuis 1960 ezalaka ye aye na 2006 akangi nzela oyo belge mabele monene oyo bato baa na kati. Biso bakolo constitution ya Muzabar, biso bakolo constitution, pourquoi bakonyokola biso boye? Fati atala biso likambo oyo, Fati atala biso likambo oyo, atala biso likambo vraiment. Constitution na biso mama bazonyokama, bapasi mama biso banyokama depuis mbula nini? Awa toza na quartier Machungu na CPA, totomboka po mundele belge akangi mboka oyo, akangi balabala. Mundele moko ayawa akangi balabala, akomisi yango ni propriété privée na ye. Tala! Tika toyebisa bino ke etat de droit na le peuple d'abord ezali lisusu likambo ya mutu te, ekoma nde ya population yango moko. Pe toyebisi mundele boye, le sol et le sous-sol appartient à l'etat, c'est-à-dire pour des raisons ya utilité publique bakoki ko exproprier yango pe babengani yo pourvu que population efanda na kimia. Match oyo ebetama mabe makasi, tozotalela tozozimele. Ekeni!